Amen. Montréal, précisément au Canada. Numéro 6805 et c'est comme on s'en Zambé, les chars de l'épouse, les chars d'Israël. Donc, il y a un pasteur Baruti Kassomo, et c'est qui a un souka. Avant, Katisa, il y a un peu. Ah ok, bon à Montréal ou à Tolela qui est lobby. Tu vas te Panzani. Alors on s'est dit au commando la qui s'appelle Bandego Bazo la Naviso ici car papa yabana est bien passé le baroutia Fandaki. Risolini nous connaît la Naviso, bino va te monnayer comme on est à Souka. Bien qu'engan na solona une semaine à Souka avant Koufa na benga qui bazalagi na mesa Bazonia. Na mama fo na yoki mungongo na SM na suka mais bino bomona ki ye quand même ni solo ni ko betra biso en tout cas ni solo na go beteza mokenge ni baruti musa na nzambe amongwani te azalega lolengi moko na imboye biye moto na isengo moto na koseka ata na ba minute na ya suka azalega ndenge azala soko solo ina ye zakaka batemoignage nzambe sala ki boye Zamba sali boye, nakutana nzambe atindangai. Donc abou mwana kite, ka kosekisa biso. Donc abou mwana kiatane logo mongo. Ndenge pe ayaki to yambaki e, mukenge liba oti a changé na rien. Pobele ndenge bibli e lobi, mosakoli Elize, azwaki maladi ou ememaki na kufa. Ah, pobele yango mito koyi koluma. Mais la nature ya mukenge liba oti azalai kaka ndenge moko. Ok, maman a biso a fo azandenge. Bon, maman Alphonsine azali mungu na nzambe azali chrétienne moyo musanto azali ko fortifier ye ata ezali preuve moko to ko lobate ezali pete ezali kumu ko ya makasi mais lokola ba na nzambe na mokili mobimba o balinga ki beka o balinga te maman fo bazali ko bondela po na ye to ye die te nzambe azali ko songa ye maman fo aza très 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 bien aza malam. Je confirme que maman fo aza malam. Tango na komi ba yebisinga ke azolinga kolia te et tout maman mwali alami fufu nga mwana yebisi maman azolia na yo ozala ki temoin na zi maman toke na mesa to li maman le fufu aza malamu et c'est naturel moto nyo sa bungisi molinga minaye et choc wane zalaka mais bana oyo papa tiki botika maman te to zalaka na ye ermioso. Na kisha sa kuna ntuka mbora ndaka mama visit biso pe kotoyo soki asa awa ngo bandora ndriye visit de temps en temps po chokwane za la kame mamorti donc et loko to koko lobana bana nzambe yango wana tubungisi papa me mama azali foyer za la consulter na papa na mama soki papa kei mama azali to si ma mama na biso to za la tena habitude nenge za la ka ba veuve soki batikali ba komi de laisser na bango moko ba to bakena zuko rendre bango visite te to kanisa oyo papa zalaki pona biso soki papa zalaki boko parce que mama zalaki donc soki mama zalaki mabe soki mama zalaki fermé alinga tikela biso papa te ndenga za kotikela biso donc ma papa zalaki accompagné na moi si malamu. Alors lelo mama atikali to tika mama te to zalana ye je pense que to kotonga famille moko kitoko. Je pense que vraiment ils allaient bongo ya papi nzambe soki abengi mobali abenga pe mwasi ndenge nzambe atombola ki beka atombola ki pe mama alfonsi alors ndenge lo bizai preuve mwa ya petete mais na ngolu na nzambe mama foza li malamu tango nyonso tozobondela tozali koyemba na ye akolela lokola moto ndenge kolo Yesu Kristo pe alelaki. Je sens que nous sommes dans le temps où nous préférons les mecs. Mais nous avons un ami qui a fait la casse. Il y a un papier qui a fait la casse. Il y a un papier qui a fait la casse. Il y a un papier qui a fait la casse. Il y a un papier qui a fait la casse.
ni pati na mama ta kunga ya na liya kite kasi na sepela ki komona yaya na mama kulia isi kamoro kolo azwa lukumu bolingo tozalaki na ngopo na pasteur na biso baruti tozali na ngoka pona mama Alphonsine pe libota ya pasteur Mobimba tolingi pona biso eza privilège koyeba ete kolo asepela ki kozwa mosali na ye awa na mboka Montréal pe lipamboli na kolo tozwaki yango pe toyebi ete bino nyonso pe bolingaki beka boko sepela kolanda mosala monene oya papi asali ase déplace auti mosika mpona koya koimmortalize les doyens les anciens les pasteurs Baruti Kasongo likabo na nzambe mpona biso bokolanda baimage na Glory TV wana nakolakisa bino bisika pasteur Baruti asilisaki bomoi na ye awa place ofandi azalaka kokita na escalier oyo azalaka komata awa alors aza moto monene il faut ba trace na ye etikala en fait iloba na nga ya suka eza mama na biso afo totika ye te boyebi bato ebele boyebi pokoma na beka tobanda koleka na mama fo nga personnellement nazalaka na numero ya beka te me nazalaki na ya mama mama ndoyebisanga so ndingi papa benga ngai soki nazokende cité verte nakomi deja na rompo na bi mama nakomi deja awa nakomi na ti mama oyebisanga bokota mwana paser mangwinda kota donc mama a été beaucoup pour nous et puis pona nga pamba te nayebi ke bato ebele po bamona beka bandoleka na mama lelo oyo mama tikali totika mama na biso te tobengaka ye tosepelisaka ye tobetelaka ye masolo tosekisaka ye ekozala malamu mingi mpona biso ekozala vraiment malamu mingi donc bosenga na ngai yango wana ntanke mwana ya ndako ezali bongo ya papi po ete mosakoli bwana maloba na makomi soki bolingi ngai bolinga libota na ngai bolinga bana na ngai nakosepela mingi bolinga bana na ngai na esika ete bolinga ngai nakanisi soki mokengeli bauti mpali nayei koloba liloba moko ya bongo akoloba bongo ya kosepela tolinga mwasi na ye mingi tolinga bana na ye na bongo bolingo tozalaki nango mpona pasteur Baruti yesuka kaka te na pasteur Baruti tosopa yango likolo ya mama Alphonsine likolo ya libota Mobimba po wana tozali komona bolongani ya mokengeli na biso Baruti kaso mama Alphonsine ezali kokanisela biso tata tokokanisa tata Baruti ntango tokomona mama Alphonsine ezopesa biso consolation toyebi ete mwasi ya mokengeli na biso ye wana na likolo na nyonso tobosa na bapredikation ya papa na biso te tobosa na bakonsei nyonso apesaki biso te merci mpona motu monene oyo nzambe atindelaki biso papa na biso oyo azwaki biso lokola bana na ye lokola bakamarade na ye antuka mingi ya koloba ezali me tan eza moke bobosa na bakonsei wana te bobosa na liloba ya nzambe oyo papa ateyi biso te tobikela yango mutu na mutu aza na jour na ye ya kosuka na re na ye mokolo kosuka na re na yo okende kokutana na papa na biso seke obikelaki liloba tobungisa oyo ateyi biso te tobungisa message te wilambrana ateyi biso papa Baruti arepete yango fidèlement tobikela liloba mutu na mutu aza na are na ye na destination na ye ya papa na biso akitaki na re na ye akei kopema mutu na mutu na jour na ye tobosanaka eloko wana te conseil na nga ntake ndeko na bino yango wana ozana likambo na ndeko kende kobungisa koumelaka na makambo na motema te ndenge liloba elobi na biso va vers ton frère soki olingaka mutu okende kokuta na ye conseil ya liloba ya nzambe yango wana paser Baruti ateyaki biso va vers ton frère wilambranam ateyi yango bible eteyi yango donc soki olingi ndeko na yo je pense ke okotika ye na libunga te okotika probleme ezala wana te tozala na kimia Baruti tabernacle ezala na kimia wana ndako na biso kimia ezala depart ya papa na biso ezala source ya baproblème te azalaki mutu ya kimia tozala vraiment na kimia kolapambola bino ya papi kolapambola mpe yo mpona honneur oyo privilège opesi ngai mpona loba mwa maloba moke mpona paka na biso nzambe apambola yo mpe mosala ekende liboso mpo osali mobembo molai koya ti koimmortalize mpe koparticipe na lilaka oyo ebeti mokili Mobimba mpe libota na bana na nzambe kolwa pambola bino bandeko baso bisika bokolanda biso kimia na nkolo ezala na bino oyo papa asali mpona biso eleki mwa voyage ya moke oyo donc fo kozongisa censeur ce qu'il était pour nous
Ils ont vraiment moi et tout le belango penza ils ont été bamba malobezati mais quoi la pambola bino amen tokutani prochainement amen.